buzolanda biso na etando mkie eza 14 pouces eza 20 pouces eza 50 pouces eza kaka etando bino bato buzolanda JC Padi Video TV bino bato bolingaka découverte émission ya bino découverte ba commune olingi omona Kimpanteke olande yango olingi omona Njili olande yango olingi omona Maluku Kinkole Ngiringiri Bumbu Semba Makala Ngaba Lemba Yolo Kimbangwe wana ba commune te wana ba kate bokulande yango awa na découverte ba commune yo mtokenda mkinja poto umini omona su commune yote omona ngwawa na découverte ya ba commune so ningo découvrir commune na yo bamsu bakoma de nga mwana banda ndo ndazaki mwana Njili nga mwana Gombe ndo ndazane mwana Ngingi to mwana ba commune na biso nyonso awa na découverte ya ba commune JC Padi TV JC Padi Video TV tolanda biso nyonso émission oyo elakisaka biso ba commune na ba quartier ya Kinshasa to ya Congo mobimba donc comme subo mona biso na bandundu yo mutu moko bukendaka na okala otika bandundu na niveau moko bodo yo moko otala évoluer to évoluer te alors lo soki évoluer te place aux alliés okanisa nini JC Padi Video TV to s'abonner massivement allez oyo ngai mama na binu ida na zangu nduba na binu makambo izali ya solo ngai nu yibi bieti na kusaka te amiloi kunu fuda amego hosa mapanji makeriga munu bagwefa mai ba hosa mi nuganguli madumenu ngefya mi zadiri na lubi nini wana na luba kinangele na zaku luba na kingala na lubi o izali le kuveti ya bakomini soki olingi kumona komini na yo izala uzali na mputu izala uzali na esti na nori na l'ouesti utalisieni oyo JC Padi TV ukumona ndaku na binu quartier na binu avenir na binu ukumona yango sokumpi ulingi bamona isika yo fandaka binga uzakumona balumelo wana izabulika wana na nti wana yo sala les islima banda kukoma balumelo wana na ntuka ubingi allo JC Padi TV na lingi na mona ipai na bisu bakukenda bakukamata mama na yo tata na yo leke na yo yaya na yo nkoko na yo bangu nyosi dipute mumvimba bakufilma bangu umoni bangu tena putu sika nyosi sali mona famille na yo mumvimba vadiri sieno isa kutambula mpwana bakonimi nyosi sali awa na Kisasa na Congo Lemoclaris kubanga te kama talimelo wana na JC Padi TV ukusepila na nyoso zana mpusa na pesi bino bed yokaso émission na bino ya mobimba découverte ya ba commune na ba quartier ya Kinshasa mama na émission nani atala te ngana tala bongo yo bolanda bokoyeba secret ni neza na ba commune secret ni neza na ba quartier na biso de Kinshasa na kati ya chaîne JC Padi Video TV ya swe bilile ya bien makambo ya bien bolanda émission na bino JC Padi émission na bino ya sika obolula obolela na JC Padi officiel TV bomo na découverte ba quartier na ba commune na bisika na ba localité oyo bovanda ya commune ya Kinshasa suka na masolo orato oyo ba quartier na hote obum sa repère pas to fana to panzana mais oyo to so récupérer ba quartier ba commune ba province ba localité ba mutualité non suka kuna nini okwenda kukuta bango balobi na français découvert ngala lobi to mona quartier oyo bota mamuto ozaka na poto oyebi ndenge ekoma commune oyo vanda ozaka na likanisi oyaki commune mabulu na kati ya JC Padi Video officiel koyoka soni te soko moni quartier na bino no batala ya biso yango wana awa le quartier m'a loué que comme bon.
Kakisensu na biso ekoma boye. Ongamona ngiringiri ngoto ekoma boye. Tolanda ekopia biso makanisi. Tamususu biso ne mutoko bomisa carte. Keti Lumana, Aimé Monzou, Lady Makino, Vibration Schengen. Choc Batsu, Liké Makengo, Mituka Ebele, la fleur d'hélice et la Bosé, la parisienne. Nzoto na basusi kaba ya komema ngambo na fami nanga soki na weye Bokia Babison Waka ngambo mosusu moye na katisa ete libele minene ekaboliye asenga nguyana yawe na tambola likolo ya mayi lukula Yesu Masia. Bonjour chers internautes, je suis Rézi Makengo, je suis content de vous savoir très nombreux de suivre cette chaîne Jusimpadzi vidéo. Très chers internautes, Nazana commune Yansele, précisément dans Manenga Gare, place Wapi, Toye, comme on a bandé Konabiso, na cadre de ya baladeur, lapsus, na cadre de baladeur, Toye Bakomès, qui bandé Koya Koto Bazo vivre. Je pense, Bomonaki Nzela, Neng Baosala, Nzela Oebana, c'est comme maf et koleka koto nyonso parce que babandi baindien babandi na c'est comme maf ti kimpungi na kimpungi ba osuka wana bande ko ba mosusu babandi na route numéro 1 ya Matadi bakoti mvululu bakutani na kimpungi. Donc c'est comme ça, mais nous sommes ici na Manenga Gare ko sonama de konabiso comment est-ce que bazo vivre awa parce que na banabilo Kinshasa eza gombete Kinshasa eza limité et ce qui bosu c'est la ngai na lobela gombe na lobela limité eza ma passi parce que toyano awa to babande ko bazo vivre ndenge nini eza Kinshasa awa eza commune Nsele eza Kinshasa eza mboka te ne bozo mona ya mboka te Kinshasa 21e siècle eza Kinshasa eza mboka te. Donc c'est un peu ça Nathan. Un peu comment est-ce que les gens vivent ici, bande konabiso, bazo vivre ndenge nini, un peu ko fifi bango, leurs conditions de vie. Donc voilà, et c'est parti. Vous nous suivez de partout, très chers internautes. Je suis à Manenga Gare. Nina lobaki et dans cadre ya baladeur nabiso parce que Kinshasa bango tellement tous les jours Kinshasa za gombe za limité Kinshasa eza bande kona biso pe o bazo vivre kotoyo toyaki awa toyeba comment est-ce que bande kona biso bazo vivre ba conditions de vie eza ndenge nini mai courant eza malamu toyeba yango awa tebeza radio te. Papa bonjour. Bonjour. Boni. Ça va. Comment on a Didier Nganga. Didier Nganga. Je précise tout ça na commune Nsele. Eza mboka te ndenge nata aso ba image toza mboka te eza commune ya Kinshasa. Oui. Bota bino moko ndenge zali tona Kinshasa eza moko ba commune ya Kinshasa eza Nsele. Tona mboka te. Metala ndenge ba condition zali. Obi kombo nani? Didier Nganga. Didier Nganga? Oui. Awo zanani? Pardon? Awo zanani? Awa bon. Habitant? Naza habitant, on a fandi awa. Fandi awa habitant. OK, on est natif ya Manenga. Ya Manenga, oui. OK, merci. Alors bande ko ba indien ba travailler nzela oyo depuis ce komaf et les kati na kimpungi ndenge balobi bazo travailler to be ba bande ko parce que na hospital na biso ba congolais. Oui. To be ngara toujours ndenge wana. Voilà. Bah impression aux années par rapport à Moussa Naba. Bon normalement Moussa Naba on ba sala bon tout se peut non parce que dile to na ba difficulté mais na rolo ba ke façon celle na ba on tout monde ba sala ils a bien mais comme moi la moko ça quand même de tout moi lenteur mo boy mais nzela bien ça compliqué ils a Moussa makasi
Oui, tu veux musala makasi mais so yaki ba kabla peut-être ata moi deux équipes moi misu bazui moi côté banji brasser bazwa boye misu bazui kuna à partir c'est moi zo pour ça peut-être ngeza les premiers peut-être on va avancer moins rapide mais quand même travailler ça bien mais quand même moi lenteur wanande. Donc bino bozana manenga gare awa manenga gare ezana commune ya Ntsele. Je précise ezana commune ya Ntsele za Kinshasa. Alors bandeko ba tonga ba sala nzela bino bo souhaiter baya petit koto. Oui. Faut baya koto bale ko ta koleka. Potana ba difficulté makasi ne to fani koto talaka. So ba suki ba kotona en tout cas pesa beso fo so ba comme koto yo ezale premier. En tout cas faut ba comme pena ko ta koleka ko to baleka ezala bien. Nenge cameraman azuba image bo mona na mo déjà prince ezali koto yo. Oui. Macadam ezali de koto yo. Alors na ebité macadam o ezali n'époque nini? Bon na macadam en tout cas normalement ba sala on époque Mobutu. Mobutu. N'époque Mobutu. Bibande hein? Et beba no beba en tout cas ba sala on époque Mobutu ti à partir ba né 90 en tout cas macadam ezalaka bien. Bon ko dépasser 90 comme 2000 ande macadam on beba moke ti de comme na mama o. To na mama na difficulté. Merci beaucoup. Bossi protéine passe na bibandeko baindien. Bandeko baindien na sens que tout ça ba congolais hein, to ba congolais biso to yamba bandeko nyonso. To benga ngo bon à terme ya biso ba kinois. Alors awa na manenga ga conditions de vie izandenge nini. Yo za habitant ya manenga ga, yo bi manenga ga très bien. Conditions izandenge nini ba jeune. Ba zo vivre ndenge nini. Kolia, komela, courant. Ah, maman de Kandengeni. Bon, normalement, quand on vit à passe. Il y a pas de sens, il n'y a pas de zéla. Il n'y a pas de choses qui sont bien. Surtout, il y a des cultivateurs. Pour qu'il y ait un Mobutu. Ah, Mobutu. Bon, en tout cas, on vit quand même bien par rapport à l'époque. Surtout, il y a des cultivateurs. Quand on a bilanga, comme ça, il y a des marchandises, on a une difficulté. Comme ça, il y a des l'époque, Mobutu, il y a des choses qui sont colis. On a un transport, il y a des MRP, il y a des azama avantage à bénéfice mais dès le moment le long de mon akaba oui au bon merci ba chinozo et debiso mais na ba difficulté kolio ezaki na camion so nzela bien peut-être ko faut à 2000 3000 mais na moment tu na ba oui au plus de 10 à 12 000. Donc je comprends bien pour maman longa na koli awa akenango ti 46 na mutuka yaki 2000 francs. Sonzele bongi nde no mona pena sonzele bongi prince kitoko wana soki weza mamususu mais pour le moment bon moi ba koli ah si c'est à combien ba koli si c'est selo ba kante ba koli na monte minga ba wewa ah mutuka zate mutuka kima parti ba difficulté ba nzela toi Kinshasa toi na combien Ntsele oui mais c'est que ça ba carrière ndo mona ka ba carrière kende boy lukunga kozwa ba makala ba bilo tout ça mais à partir biso ba environ to aboy manenga ba manza bangana pio ka ba wewa. Je comprends bien bino ba habitant ya manenga gare bozo vivre na moto donc mutuka ko tu bosana on a pena mutuka liwa mutuka liwa en cas de malade ba difficulté mo boy nde doa kana ba pesi bana ba wewa faut que ne beta porte ko la muka ah malade mais na moto sa moto kenani la personne transfert parti à partir de l'époque 7 banjil en tout cas ça ouais ma trop donc si on doit la faut na moto pour on est awati tinjil moi na moto peso ka boya te bembe gutu ate bembe faut ka moto sa moto ma trop pe moi na moto peso bozara ba mesha so boya ntoko kufi donc si moi moto boya ne pas kufi boya kufi soit batia mukongo maleme titi boko ma niveau partir ba 6 wana o kata pe donc biloko ndebe ko aider biso à part wewa en tout cas loko ya te. Merci ndeko ba autorité ba ndayo ko pesa ba message nini. Bon en tout cas message sur etakenga didenganga to pesa ndé courage na président na biso parti béton pour mona pena gende aza béton yende osala pena magamba nzela à continuer pene loko na tout cas pardon mon compte c'est ça coup de chapeau c'est ça bah wana non s'il vous plaît na capture vraiment merci c'est l'air de voir tu voudras bango ou basser la biso donc senga aza président na biso ce qui est normal c'est notre président il y a basta lanzela mais ko senga pardon c'est compliqué parce que ils ont musa na bango bon en tout cas merci na senga no
rapprocher ba façon na lobaki atona senga na bakonzi mboka take mokonzi sika za wana parti béton atala biso ni koto banzelo de ba difficulté tona bana classe soki nzela bien peut-être aux amona classe auta awa aken penjil azotanga azonga parti nzela ate tona difficulté voir même ça to sala rentabilité zata partir de hausse de prix ya ba moto donc to senga pena en tout cas asala biso be fort et take biso to ba peuple to za ba peuple oyaye biso to bana ya en tout cas sala poto zala pour ça soit sala poto zala en tout cas nzama repamla opesi ya mingi. Merci beaucoup Boki Fatou Béton Boki Nengen de Kalobi toza na commune ya Nsele eza mboka te ndenge bozomona eza commune ya Nsele bandeko bavaye na koto yo ba souffrir makasi raison pour laquelle je m'étais un peu décidé ya roya awa na yeba comment est-ce que les gens vivent bazo vivre ndenge nini awa na Manenga gare donc c'est comme ça. Donc, Boki Ndekonenga Lobby a fait ma déclaration par rapport à Nzela. Nous toujours des propos tenus dans une émission n'engage que son auteur. Boki Ndekonenga Lobby. Nathan, toujours notre deuxième de comboté. Mbote papa. Boni. Bien, madame. Vous venez faire la paix, hein? Ça ne dérange pas. Ok. De comboté. Bote. Boni. Malamu. Toye awa na Manenga gare. Toye ba comment est-ce que bandeko baso vivre awa pour eza bandeko mingi bakima ko ya awa. Bakima ka ebele ko ya awa. Menga lo barango na congolais. Eza en place moko te na ko kima ko ya. Na yepa na bino awa na Manenga gare. Eza Kinshasa, eza Nsele. Awa jizandenge nini. Ah en tout cas j'ai ezapena mobulu poto koma ko vivre na système ya moto ngala zalaki moto na bande ko sala na aseko le na koma na ani PTM c'est ya moto po puisque e koma kaka moto eza na difficulté makasi surtout soki mvula ebeti. S'il vous plaît, aseko yaki nini? Aseko ezaki association ezaki pona mituka association chauffeur au Congo. Oui. Ani PTM c'est ezali pona moto. Donc tito koma boye koma kaka moto nzela yo moko zomona ndenge bukani surtout soki mvula ebeti poko longo koma transport na 6 na mutu koma quand même na 5000 francs na mutu moko 5000 4000 faut kobondela soki mvula ebeti po mutu zo na Manenga gare o ezina Kinshasa ezina Congo central te ezina Kinshasa commune Nsele po mutu zo awa tina quartier 6 il faut 5000 soko bondela ko 4000 francs wana mvula siko nde loka tozana elanga mo ba sable bimi mais lokola toza ba motongo pe vandi biloko pene malonge zate wande bato futa nde ba 3000 francs mais soko tali za trajet mo ya mukuse ekoko kisa pas même 20 km. Voilà. Oui. OK, merci beaucoup. Pour Nzela oyo ba enzemba zo sala pour balobi ki ba le kapeti kotoyo. Pour Nzela ba sala mo le ba holo banini. Wana toyebi te po ne tozomona bato saila ngo tozomona ndile ba place mususu bazo sauter. Toyebi te so ba okoma po banda ko sala tozomona bazaka na troso banda se koma fika quartier 6 na mwa liboso wana bakomi alibanga bakomi kota libanga na babimi njibla serite toyebi te mvule ko mizongela te bakokoma koto be bakokoma te place wana nde toyebi te susi na biso ezali bakoma koto po puisque to koma na mwa facile ya ko bima mo transport mo camion soko yeye to ko mata mo rapide po awa ta mo na bota mi lela bimi na maternité amataka na moto mutu bato sala opération ya appendicite zela ngab loko yango bato ba muna ngamo mabe muna bota mi lelo awa mata na moto okay wa so ba longoli na hôpital awa mata na moto mama zemi pa ke ne bota na hôpital okay na moto po ba luka centre o ya moi bien place ezali aboti tanga aboti kuna kozonga na ye tant que moi so aboti esenga taza ba mouvement belé mais akomata na moto tant que chauffeur à moto zo pese condition ya prix lokana kotamula malembe fona mema yo okopesa nga 10000 francs lokana za na poso koma na ndako no po o dépenser na hôpital te suka na kofuta ka 10000 francs ndeko zela s'il vous plaît mama boti oui azonga ndako donc prix ya malembe na moto ezina monta nango prix ya malembe za na moto monta nango po moto tamula malembe te yazo précédé po azwa kuna azonga kuna yo soko yebsenga na za na passe opération na za kuna petit frère nga utu ba utu ko opérer pas même 3 mois yaki na moto aza par exemple aza awa donc si maman boti apena moi na ye pour que ni malembe pour protéger maman moi protéger moi plutôt il faut monter nango eza na monta nango eza ndenge moko ta soki biso po ato mataka na moto mona chauffeur aboy ko mabino mibale
po soka tali neti na ilanga batali 3000 batumi bale 6000 si bamesana kozwa biso bakoli ba 12000 pour état de route akoluka kaka keno lokona kokende malembe lokola pozana mwana no pesanga 10000 soka boyi 10000 ti boko district omona pe pese 8000 fa yo soka na souci okoma na place oyo chezaka. Merci beaucoup courant mai côté yandenge nini. En tout cas pour na mai toza kuna ba source malonga te. Source moko toza nango a basalela biso source wana soki mvule beti epanzani. Toujours tozomela ka mai njila musozu mwa kiso babenga chlore otie mwa muke yango tozomela donc eza na source malonga te tozosenga kuta ta ba ko forele biso ta ba forage ndenge toyoka ikota ba plateau kuna ba forage yaki ba forêt soki ba forele biso bongo peut-être kozala bien po toza na ba place na biso ba ko forele biso totie pompe même oya foko ya machine wana ekosala biso bien. Mais pour le moment tozo vivre ka ndenge wana ngai na mwana oya ngai ya 2 ans na mwana ngai oya 3 mois biso tozo kende kana mai wana. Donc makasi siko soki pa beli transport faut matse na moto. Soki mwana moto tomboki tozuliwa. Merci Ndeko, ça fait très mal et on a ma déclaration à Boé. Maintenant, je vais savoir Ndeko Monaka. C'est comme si l'État a Tikabino a Ebarabinoté hein. Bon, c'est comme si l'État est barabinoté hein. Pourquoi l'État est barabinoté comment? Tout ça na commune en Télé, toi na kate. Ni Monaka. Ni besoin vivre koto. Ah tout ça mona onde ngwana. Parce que l'État est barabinoté pour soko tali nzela nanu. Yo moko bandiko ya banda boye. Yo moko nono yo sa interview mo oye na moto. Moyete donc okola to kutela mba ya propreté, ola te lamba propre kende wa musuba koma surtout na sera mvula. Faut alati ba chassis, tina ba on va salite. Mon caméraman. Nathan, tu as vu hein? Donc il faut bilamana chasser. Bilamana chasser, so komi kele par place ko so ke place ki mupaya. Uzana droit ko bonde la osengi o mise passer o changer bilamba après ok makambo yo bande ko kende. Donc eza difficulté. Ba konzi bazolanda yo bangonde bakambaka biso. Okolo banini. Bon, na sengi pena en tout cas eloko liboso ba bongsela biso nzela oyo so ba bongisi biso nzela poto koma na vie ya camion po ezana no pasi mutu azobela e musuli bumu e musodobela mutu amata na moto mwana ya bébé ya 2 mois foke de mwana ya bébé ya 2 mois 3 mois ah centre malamu ezate foke ndiko mata kilo foke ne na moto atake poussière wana ozo kota déjà mwana bébé za défendu déjà tant mwana kozonga après quelques jours fièvre okoluka camion ko kende zate donc pasi okobana koluka bana moto tozala ba mini pharmacie awa o ezake no musoko luka le cosin ezate peut-être na zuloka ke antibiotique wana biso kuta kuneza ba amoxicilline ba anti-inflammatoire ba kisi musu ya makasi wana okozwa ngote fobima a même temps yo kende somba kisi musoko kende kosomba kisi wana na cité neti na banjili wana olonga na commune na telefone ke somba kisi na njili mais kisi wana kosomba ngo 2000 francs mais transport yo kofuta aller retour 6000 francs 8000 francs. Kozo mona différence mbongo na ke sombe la kisi za muke on a foutu transport eleke belé nyo sone za difficulté déjà sikoyo na kolia ndenge nini na kolia mala o ba santé zo mona ngande tinga na ngoza adaptation santé adaptation na zaka na santé adapté na za sana na santé boyete o puisque tala to vandi awa to zo mona place na kamni mutu kezo leka pamba pamba za na circulation ndenge musu pona ko vivre mutu kwa moyo ko ya musu zo bela leka e na ko za leka e wana lie chef telema yo pasa leka e mais eza difficulté mwana mema ya pia zo mona ngorara oh yo vumla maya pia oh bana bazaka na posa ngo zolango wapi oh ama pia raté oh ko zolango wapi. Merci Ndeko, donc ça fait très mal. Ndeko, merci beaucoup pour la déclaration nayo. Ça fait très mal beaucoup de kalobi koseka mais ça rama pasi de kalobi ke mama ya pio za pasi pour mona ngokoto yo même de ko aboti na ba centre o ezama musika poison akoto na mwana ezana prine yango faut ba ke no malembe pona mwana po taper ozana yango pour ngai na muta boti to ke vitesse mokote. Donc, ça m'a passé. Voilà, nous allons continuer toujours dans l'interview Nabiso. Merci. Voilà, très chers internautes, nous allons avancer toujours dans l'émission Nabiso. Nous allons avancer Nabino. Nous allons amener un gare dans le cadre de baladeur. Nous allons amener Mbokate, dans la Kinshasa, dans la commune d'Ansele. Place où je pense que nous avons des kotoyo. Nous avons leur situation de vie. Ils ont des gens. Nous avons des gens. Asa awa ndeko mbote mbote papa na ngai boni malamu webike babike bino awa nde malgré mutu kezaka te
bino bo taxé bato makasi transport zama likolo makasi condition nzela eza malamu te papa tozoni yokwama distance ba 30 minutes comme on lève sur ba 2 heures du temps yo saka nzela nini route ya dingi banda wapi wenza sisi ti sanda donc nzela eza malamu te donc ndonyo kwa makasi muni ba nzela ba osala bino nzela banja nan ba comité et puis ba tamla malembe za musala ba de bongo te tozo sufu aona akoyi donc biso to memanga mituwe yaka awate donc ba mota nde ndo sunga ka ba mama na bakule ba pondu basaka makala bo muto azalaka te donc biso nde ndo za charge ya biloko wana kozanga biso mere pasi na nzela oyo donc boza solution makambo oyo bazwa alors si je comprends bien ba fufu nyonso makala nyonso utaka to mona na quartier 6 utaka ne koto utaka koto yo biloko nyonso makala ba fufu ba mafuta ba pondu ba donc nyonso utaka na nzela oyo siko obike ba travailler malembe ba sa malembe te mais ba travailler ba le kati koto yo kazi pasa makasi za ande koto yo pasa makasi neza koto poko manjibu ya série so comme njibu ya série kuna kimezalaka mais koto yo to sala ka boye poko ma centre ville kuna kasi nende kwa ebisinga iba obike bino bata moto subo mi mutu na opération ena pokina ye faut que malembe mutu pe waza normal prina ye mais c'est ça normal te gaspillation essence gaspillation état que na mimi muta malade fona que ne malembe pour gaspillation donc ne na prina ngo en opération yana pris nango pour afuta mbongo ata ya 3 personnes quoi opération ana opération eza ka grave lingani te ndisi cela ndisi na loyenga pour azu choc eza problème nanga moteur eza problème nanga moteur donc il faut na batela ye na kene na kimia tina na destination na ye on est montant nango wana na montant nango so yo wana ndeto seta na biso. Ouais, ça fait très mal. Donc, on a montar et à Kotoyo, à Saranzela, Bokininga lobby, Bokining de Copa lobby, wana, accusé Bango, Basinga cher, ceux qui ont maladie en opération. Et il y a beaucoup de moteur par rapport à Nzela, des Basinga Mbongo wana. C'est ça, non? Alors, conditions de vie Kotoyo Ndingini. En tout cas, conditions de vie Kotoyo, de vivre à Nabiso calme. Bogoto, Bissawa. Ça à l'aise. Pas c'est un côté, hein? Kotoyo bien. Pas ces souffrances, ces alliés, toujours dire comment? À l'aise nini par rapport à tracasserie ya bayanke ya bagenso de te bakuluna te roulage condition de vie ba de vanda biso leke pour de sala biso mo bilona dolona na biso to vana biso mais au desordre au te bakuluna au te le ko ba botoli ezalaka te kwa mai bakura mai nde ya onde to anongo posa kura mai nde to anongo posa ko voir pour éclairage donc ça la nezalaka. OK, merci. Ba konzamba basolanda yo message na yo en tant que monteur et cause anini. Tant que monteur bosunga biso bo soutenir biso mwa courant mai ezanga te bosunga biso. Nzela be en tout cas bande ronde ba banda bo sala te ya ba sala. Continue ko basuka kuna te. Basuka kuna te ba ya tikoto yo to be rwande to ko sepela. So ba ko biso be courant mai en tout cas to le longo fort. Bobuka na kate. Merci beaucoup. Waginde kona biso boki mutu azaka na pont de vie na ye boki ndenga lobi par rapport ya nzela ya njuli brasserie ndengezo kendela et conditions de vie bandeko baba na manenga comment est-ce que bazo vivre boki ndenga lobi na bango toujours des propos tenus dans une émission n'engage que sénateur boki ndenga lobi comme na ngai pour succès qui sodia charge ya route ya Sanda. Pour succès qui sodia charge ya route ya Sanda. Ça va, pas comprendre. Ça fait très mal, voilà. Bon, qui comme on est en la PC, je n'ai pas de commentaires à faire là-dessus. Merci beaucoup de avancer toujours dans un cadre de la bande dans un bande de Konanga Koto, parce que vous avez pour la bande de Kébélé, dans la bande de partout. Ma place est ma baie, place est saleté, ma place est bande de souffrir, dans bande de Kowana. Moi, je suis comme ça. Nous avancer toujours. Nous sommes Congolais. Nathan, toi avancer.
Voilà, très chers internautes, nous avons avancé toujours na micro baladeur na biso. Nous avons parce que mingi bango pour babina mandenga kotoyo motonde et ça transport mi tout que ça gâté. Maintenant à Kinshasa, nous avons rappelé bino toujours ton a commune en Sélé. Ton a Kinshasa ton a mbokate. Les caméraman azo pesa bino ba image. Bota bazamba ote. Tozana Kinshasa ton a mbokate. Ton a commune en Sélé. Précisément na manenga car Ndekombote. Mbote, monsieur journaliste. Kombonani. Kombonanga sagesse. Monsieur sagesse. Oh, sagesse. Ok. Le belé quand tu es belé sagesse. Oza montar, oza natif ya koto. Ti naza montar ya nzela o. Oyo. Ça fait combien de temps? Ti ba 10 ans passés. 10 ans. 10 ans na travailler na nzela o na moto. Ba réalité ni omona nzela o. Ti na nzela oyo elo bisto omona balobi ki te moteur ba moteur nze ba tsa cher par rapport à makamba transport. Biso lo to saka transport na biso na prix auto futela abafutela awa po tout en chambre hier aux na pine moto to somba ngo 12000 chambre air. Chambre hier a pine 12000 francs. Ah na moto ko 13000. Donc ce Michel 12000 mtachelo 1000 francs petit 13000 francs. Essence prix mon moto. Prix à litre essence, prix à moto, aux hommes à moto. Donc, c'est combien? Ah, tout le monde 2500, personne sur 3000. Litre essence, personne sur 3000 francs. Pour moto, moto, à 3000 à décapé à 2500 au même. Donc, si je comprends bien, 2500 de banda. Ah, ti 46. C'est 3000 francs. 3000 francs. Ah, ti 46. Pour litre essence, c'est à 3000. Par rapport à litre. Parce que c'est pas trop demander ni bito tape essence to tape ta chambre ile kwa chambre ye o kwa 12000 te bito songa misimo na buli bito langa boy mota bato pato zela mbongo na buli bito pine to bokinga na kina somba chambre ya tenga 12000 nandi ba monter na kata pine et puis c'est 13000 siko ta on ya ba client na mimi on na lingo pesa nga 1000 francs bien 2000 téléphone o pesa nga mbongo na tape kete mbongo o ngai na bimisa ki pesa ngo ezonga mandam. Donc si je comprends bien nous le bin ngai prix à 1 litre carburant et ça prix à moto banda awati 6 de vous avez ma bateau par rapport à litre ya essence bito mais par rapport à prix au bacha au ni bata à 3000 francs tikuna mais so bater so limba awa na 1 litre 3000 francs donc ah c'est 6 3000 francs 1 litre 3000 mais tant que na sala bena okine be 6 na kokoma te na 1 litre moi c'est 1 litre demi pour na koma mais les bino deux personnes 6000 francs. Ok, merci beaucoup de Konangaï. Alors, Indien, ça a peine là. Basana nos côtés à Njili Brasserie. Toki, qui est bord de Kaboué. Ça fait 10 ans. Point de vue nos années. Par rapport à Bandeko Bossanzi. 10 ans. Obi. 10 ans, non? 10 ans, amna musala na. 10 ans, musala. So Bandeko Bossanzi là, awa. Yoko lo banini parce que nzela o ebi yango très bien. Nenge bosa nzela to ebité. To ka ki ba koleka awa. Do ka ki. Mais to ebi na noté. Mais yoko lo banini. Tinga suko posa na ngeza ndi pona yonga na yoki ki ba ibo suka liboso koto ba kokoma te. Pesa ba tiba poto na banzela, po ba tiba poto mo na banzela pembe na presse to kinda ka boy. Ba kosuka pesa ba tiba poto, pesa ba kosukela ndi na mboka mo liboso na nganda pio. Do lo ka biso ba kokoma te. Parce que on avait travaillé avec bon bandeko bosanzela wana ba maçon bon ba bike ba travailler ti Kimpungi yo lobi ba travailler ti place notre président Fachi parce que ba poto ya ba lumière publique. OK ba tsaki na nzela po ba ibe béton suka ba tsaki na béton OK mais OK ça va c'est comme ça faut ba point de vue na bino bango dernièrement ba beke ba kombati na Kimpungi mais yo bisinga iti na ba poto nganda pio. OK voilà c'est bien ça reste à vérifier to confirmer on ndingo na te yebisa biso ningo saka nzela oyo pas difficulté ni kota na nzela oyo ndina saka na nzela ba difficulté bele na kota na ngo na ko meme moto na meme chargement bo na meme bato pesa nzezo kino kina kata zelo okina libulu wa munene na bato memi donc ça moi rare mamu kiko sapo ko ipe mutabuka ne comme suyo ofuta ozwa charge ana o mutabuka ne liwana poso mutabuka ne to mema bato na moto aso mutabuka ne charge ne ya chauffeur a moto nyoso ko limaka mo nyoso cha ko bonga mndo sala ngo so makamwa ane tinzila ofo le cabinet compétit le kimboka na biso apo biloko bimane koto kuna liboso biloko bimana ngote alors pona yo
idée oyo bakuza mboka basali ya kosukisa nzela kuna oza contre yango faut baleka biso na mboko manenga bakombi ti ota dingidinga ata na dingidi basuki na bango basuka ata na bakongo kuna bazupe na bakongo biso na tolanga mantsele boy to suka ata na ntsele bakongo bazwi na ngambo wana kuna dingidinga normalement au région de Ngai pour rappeler ngai que tema ti sanda kimpungi Saint-Jean Mawete bandeko musuba na route numéro 1 bakoti mvululu basukisa wana et ça peut bien pour biloko pe et malamu mais ndenge obisinga que basuka place dans Pio et ces informations pesinga mais ça reste à vérifier et donc c'est plein nangote na c'est ata moke na c'est pas on posa nzele za malaise to chetaka bien pour au mimi client transport ekita nango mais nzele za la bien na umela na nzela botaka monter likolo par rapport ya nzela umela kazelu mabulu ko kadase na bato apua banini ba mai po enelanga ata mvule yaka au moins ko ebala na prince do ebala to saka msu okufo kita charge bato bimina mutu ba lekina mai wana banini bakati ngo kuna kuna ngama no zibile ko keino ko yanto matsa transport to na marque na biso mai so moté meli ba fana misa 50000 60000 ba ti moto tonga mais tamsa me course 6000 mais na ki misa 50000 manka gagner déjà pas moto na ngapete ya bato. OK, merci beaucoup. Na pesio 30 secondes bakonzamo bazolanda yo okwesa bangoni notre président Félix Tshisekedi, c'est notre président. Pour le banini, je pense ba autorité ba koyo kayo okolo banini par rapport à nzela o ngai c'était na beti pona bakonza mboka bayoka na koti pe ndaka Félix voilà ce qui est notre président voilà mokonza mboka ye wana na posa nzela oyo ko mpena do balengula ngo pena ma pushak de likolo ezonga ba sere wana ezala ka po libule za ka temba una mbangu po ayaka ba kamnya ke bele ayaka wenza mona pe bo bare batu to bo ma batu te to bato ba kufa ne be reg na bango moko ya be reg na bo ba show ya loyengi tango ke sholo yingi okufa po mo lingi fina ote mais tango lingi fina obi kona bana ngana responsable na bana na mwasi na bandeko nanga donc fona kumba les na komisa ba client na zombongo. Merci beaucoup Bokinde kuna biso aza monta nenga lobby allons un message nae na président na biso Félix Tshilombo Tshisekedi atela bangonzela oyo basuka kaka kuna te ba continuer ti bakimpungi po bandeko pe akoto yo bazwa souffle bazwa pe makasi ya kozwa biloko euta koto bima tina 46 donc je pense ba konti ba koyoka mbele ndeko dinga lobby tozo avancer na émission na biso restez branchés merci. Voilà très chers internautes tozo avancer toujours na émission na biso naza na commune ya Ntsele précisément na Manenga gare place où pneu kutana maman na biso bande ko ngai comment est-ce que bazo vivre koto yo ça passe makasi ça fait très mal tant dans le baka bomuna nga mabe mais ça me toujours que Kinshasa eza monene kin eza tellement vaste eza gombe te alimété awa place na telemi awa eza be Kinshasa mais bo tala ngai bande ko bazo vivre ça fait très mal na maman na nga vandi pe awa na meka un peu ko so anaye par rapport à place Otozali Manenga de maman mbote mbote boni bien funa vanda maman funa vanda na vana yo ngai na robe buina nga Maman, comment on a dit? Maman Claire. Claire lumière, hein? Okay. Maman Claire, nous sommes dans la commune de Ntsele, na quartier Nabino, Manenga de. Toi qui tu es banning de besoin de faire koto yo, balobi ou intezate, bon plutôt malamu koto ezate, mais tu es dans Kinshasa. Maman, est-ce que la onde nini? Biso awa tozana pasi makasi ezala maya komela ezala ba camion ekotaka te ba moto kwa ndenge yaka awa to vivaka na ba moto mais ko tia biloko na ba moto cher donc so ngo ke teka biloko bénéfice nyuso teke ndena na moto motema ba parents bana kini bandeko olingo ke ngo tala bango memela bango biloko fo futaka transport ba osenga musuto ni ataka makolo banda banda awa ti njibla seri makolo le transport OK njili tina 6 njibla seri c'est 1 km hein
Non, 1 à 2 km. 5 km. Oh, merci, chef, il y a cité à côté 5 km. Makolo. Banda manenga awa pato zalia pato zo sola na yo tina 5 km makolo to kende. Ba mituka poso ba transport basenga na moto soko za na ngote okeka makolo. To bimaka to longwa ka ale msuba longwa 4 bamsuba longwa 5 na biloko ndeti ngana longwa 5 na omema mwa pondu mwa ba manyoko biloko kaya mike na longwa awa 4h30 na ba risque nzela nyonso 4h30 mais ne siko to bana oyoka bazo kale batu na nzela na bakununa to koma obima 5h kuna tikoto ba izalaka bayaka bakomaka mama boya wasala nini bazali kanga yo kuna bazobotola batu ba mama bazokezwa mapa na dingi bazobotola bango ba mbongo ko kale bango de tozana pasi po oyo ya komina ntele tona Kinshasa mai pasi mai kutu bakotela biso banani oyo ba beton ba nini ba forage surtout ke na mai na biso omela to mela mo yokila biso na mawa meliko asiko to vanda ka to sani to soma ba mapangu awa to vandi awa pasi wana photo sipote ka. Merci maman. Donc je comprends bien que l'on a 46 c'est 5 km. Donc si awati dit c'est 3 km, c'est ça. OK. C'est bien. Alors maman, bonna wenze koto. Wenzi pe ezalaka te wenza bo somba ka ke loko mwa ba boutique mike kaka ezana mboka wa mais pona ko kokisa biloko nyonso tu fo bima kaka njili. Donc za pokoma pozelo elamba. Moi li papa fo njili. Fo ke njili. Okena njilo saiba besoin so mapapa ba planti ba kangisi ba sugi no bongisi nzoto bien simoye a to vivre bana passe et l'autre comment obaye na biso bako ya bako promettre biso bakei bane bayaka ba tukaka obayaka o ya ba député ba député te ba to ka ndingi to sola na yo boye bako ya ba kentina po batali bako ya to sololi bakei yango moni batu bazo baye na bango loba soko yeko tuna batu bako loba na mote po to zwa na biso résister bien. Je comprends bien. Ne bomonaka nesi bozaka négliger bakipara bino koto te bakipara biso koto te bakipara biso te ngwana mona batu musu bazo kipe na bango te oyoka balongwa na bango bayaka lo ni baya kosala ka bayaka ka ko troubler batu kaka nani banana pampa poto mona na ba télé tozo souffrir ko tozo souffrir ndeti siko ndeti nzela oyo oboyeli oyo bino mo bomoni ngo lebo yebo moni nzela onenge ezali ezama be meto moni ba ndia kuna ba sa nzela bazo sa nzela mais suka to yebite ti ba okoma kote obiende ni to yebite po misana bango suka aka na nzela to yebite. Merci beaucoup maman, ça fait très mal Yorozwa intervient maman na bango toujours bangonde babota kabiso bazara trop cher ba maman. Alors na moni maman bolimbisi ozolamba nazolamba fufu na lia ndo lia ngo kokayo kokanga na lia na ngambingi te fufu wana olia ndeko moni yango moni fufu mal olia écoute ça fait trop mal alors maman machine ya te fufu ozolia to somba ba mama obateka sani wana moni base wana siko akene ko somba nino sompa na ye bake ko somba na injili ale biso siko to somba pa na bango mais maneko pe bimaka kototi manyoke bimaka me likola mimi basala ba makala nde ba omba lo ba so mabele soki vitamine za sute donc koto vitamine ya okona manyoke zakate po siko nini kolia dépense loni manyoke qualité bo vuzi bozo lia ka pona nini pona nzala. Voilà, je comprends bien. Côté tellement nzaya makasi atokoni manioko pozela ekola sa fufu ya pasi okobuka yango avant ekola polia tokisa. C'est ça? Ça va. Merci maman. Na leki na ngai bakonza mboka ko senga bango nene point leka na ngai. Bakonza mboka ngo to lobaka faut lobaka mama. To loba ba yoka na bango te. Totikali kaka to loba fati beton non fati beton to lobaka na biso me to koma kotalela ka ye biso no to koma lobaka pa na ye bo siko na minitio na mtazawana lobaka na ye ye mtazawana ye mo azomona ne bozo tambula ba condition o batu bazomona ye mo azomona ba condition biso tozo vivre nango awa mboko yo ezo bikisa bate bele tozo saba bilanga ba manyoko ba fufu ezo lesa njili so kena wenda sisi ba pondu masango ba nguba ezo uta kotoyo
siko po babongisela biso nzela bazobongisa te tozosouffrir tomonaki basali soki mai ya réside ezokuna bongo biso mpe bakoki kobongisela biso te bakoki mpe kobongisela biso soki mai ya réside ezo bakotia te bakoki kotiela biso ata bafondation baforage to batieli biso baforage tozozwa mai toye na commune ya Ntsele biso nyonso tu tozotalela kaka Fati Beto yo kaka tata sala topesi yo makasi na courage elikela biso eza pa na yo yango tozosenga kaka pa na yo oyo nyonso tu bazoloba mpo na yo bakotikala na soni papa sala mosala na yo kolanda bato te talela kaka yo moko ndenge ozosala mosala na yo ndenge ozodirige mosala bafinga baloba ndenge nyonso tu kolanda te. Merci beaucoup. Moyaki maman ezalaki maman na ngai ndenge alobi boki encourager pe chef de l'État Fati Beto à travailler à tala bango ndenge bazovivre koto parce que bandeko nayoki masoni parce que bato bayaka ba conditions échangera te et je pense aux chaînes où eza suivi bakonzi bakomona yango botala nzela oyo baosala baindien ndenge bandeko basengi eleka ti koto oyo mpo esunga bandeko babimisa biloko yango lisaka nde njili elisaka mpe baliberté mwa ndambo ti bamarché gambela elisaka. Donc c'est comme ça TVZ Radio T. Bonjour maman, moi atiki yo na conscient musa na ngai. OK, merci maman. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azalite. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Alleluya. Nzela mosusu te.